babina sali pour ngani tanga masolo boucle. Viva! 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 La chambre bomba! Mwana mama adesio oyo kobuka na te sala mbangu penza yaka awa mbangu na moko maître Blanchard Mongomba vraiment sala mbangu oya considéré awa penza ezali ndenge kaka ndenge président Martin Kwaya azali na ba mama tala ba mama oyo ngulupe ebele ba poni na bango kaka mwana bango Blanchard Mongomba penza balobi biso awa toko sadere yoka ndenge ba mama ebele ndenge baniko sadere awa na esengo wana kosadere ba mama balobi penza Blanchard Mongomba fanda na yo papa biso awa tozali penza kosadere awa na kati ya commune ya Kalamu biso awa tozali boyoka ndenge ba mama balobi liboso ya micro ya Lingala News. Tane esengo ya komona papa Blanchard kokotsa makolo na ye na monde ya population mpona mboka na biso. Vraiment Nzambe na biso azwa lokumu po ete mboka oyo eza na posa na bato bakosoutenir yango ebima na kati na bowumbu. Lokola ndeko na biso akomati makolo na maboko na kotisi na kati na mosala yango na biso na mama na biso ya Kimbangu. Tomeleke tokotika mwana na biso Blanchard ye moko te. Aza mwana na biso ya Kimbangu. Yango biso pe tosanganaki na fédération mobimba ya ba mama. Tosangisi ba mama po to ya ko soutenir ye na kati na mosala oyo. Nga naza mama présidente ya baveve. Nazo kamba ya veve nyonso tu ya Kimbangu. Bongo lokola nga aza mokambi nga pe na ye na ba mama veve na nga ebele. Po ba ba soutenir mosala oyo mosala ekende liboso. Tokobosa na ye te. Ye pe papa Blanchard abosa na biso te. Po mosala oyo ekende liboso etombwana. Esengo na biso ezande bongo Nzambe apambola. Je loba pona deuxième phase ya réunion na biso. En tout cas, vraiment, papa Blanchard, je peux savoir merci mingi pour la likanisi oyo zwi pona ba mama. Vraiment, je peux si merci par une Nzambe apambola susu ya mingi, azon sele ya mingi na likanisi oyo zwi pona ba mama. Vraiment, papa, tutiki na maboko ya Nzambe parce que nyonso tosala eza nzala ete moto azopesa makasi wana. Yango pe toyesi kobenga ba mama oyo bazali mosika nani bayete basadere te ba mama boya kosadere na association oyo ya biso ba mama to soutenir papa Blanchard. Papa Blanchard aza moko ya biso ya mwana Kalamu. Boya to soutenir ye œuvre oyo ekende liboso. Œuvre ekende liboso mama moto na moto akomona moto na ye. Moto ya moto akomona esika oyo azokima oyo eza deuxième famille na biso tosali po tosangana toyeba kosoutenir œuvre oyo vraiment ba mama boya totiki pe atipolele mpona ba mama nyonso ya komina Kalamu. Tosepeli makasi puisque na deuxième phase na biso oyo ya ba mama tosangani mpona papa Blanchard Mongomba mpona kotombola Kalamu na biso mpona kotombola funa na biso. Yango na biso ba mama nyonso toza derrière ye tozo soutenir ye mpona makambo malamu na ye mpona misala malamu na ye. Yango biso ba mama totelemi tozo sensibiliser bato cellule par cellule po tosala mosala po ke mosala ya papa na biso Blanchard ekende liboso. Yango lelo tobenga ba mama ebele baona basadere te basadere lelo puisque tokota na association oyo mpona kotombola kaka funa na biso kotombola kozala elongo na papa Blanchard. Yango na nde suite ya réunion na biso tosali lelo yango wana yango topesi papa merci Nzambe abatela biso un jour tomonana na yo toza kosepela makasi biso ba mama kolingo lobi naza na posa ya ba mama toza ya kosepela makasi. En tout cas continue na eloko oyo tangu yo tie pa Nzambe pe akosalela yo fufu ya minene toza ya kosepela na mokolo ya lelo. Nayebi ke semaine prochaine oyo ezoya kuna tokokutana na yo far à far
biso ba mama toza na besoin to mona pe yo lolengo tindaki bato na yo balobi oyo esengeli baloba me tokozala pe na posa na yo tozala kosepela makasi. Kwanza Mungu wa mbinguni, sababu kwa sikia kulia na kuomba kwa watu. Mimi niko mama yako watoto wa maskini na wanamke wenye kufia babwana, na waongoza kwa sauti ya Mungu na maombi. Wakati banakia kunionyesha kama Blanchard Mongomba anauba ya kusaidia wale watoto, nilifurahi sana, ninyanyua mikono, mimi namsifu Mungu. Mimi nasema Mungu kwanza mubariki, amuongezee siku katika dunia, abariki makazi yake, amupe afya nzuri, aone namna gani anaweza kuchunga bale watoto. Tukaonana naye, tukapigia Mungu asante. Nani papa beli sina uchi malazi ne ngai pinga na kako ndi mafanya ni na vitu visika leo gando moja na ye mama ngao abenga au kamwinga akamwinga binga na kama kazi na bini hospital 2 jours seulement ayi na vitu kuna baba atuka na singa mabati makasi toseke makasi pe mbali boso babengi biso epa ya papa Blanchard Mongomba yango biso ba mama pe toye tolandi musika te toye tosepeli na maloba ndenga timeli biso tosepeli penza bebe na sepeli makasi papa tozelaka baboko polele tozelaka baboko biso ba mama zeke tozelaka baboko polele papa peli ka musika tosepeli makasi tozelaka kaka yeya na meli peji yango na meli. Premièrement, tout est sinon Nzambe merci na lolenge asali to sangana na sika oyo na ba mama to sini ba mama merci na invitation to pesa tout bango na makambo etali Maître Blanchard Mongomba mosala yango da to bandi ko sala toujours travailler vraiment en conséquence na kati kimbango objectif est vraiment na kimbango oyindi to peso yango tout sangana mo zomo na ba mama bazali de la bazali ko na yo avec volonté liboso ya yo baye kokoma bato na yo yango mpe tokosenga ndenge bango bazosunga yo tosunga bango na maima tokosenga kosunga bango. Merci. Conseiller principal Maître Blanchard Mongomba azangaki likambo te alobaki boye po bamama vraiment bamonanaki ebele alobi boye na micro Lingala News. Tosinga Nzambe merci na ndenge asali tokutana na journal lelo. C'était pas prévu, mais quand même, tout le monde va se manifester volonté, de se présenter à la réunion. Le président, merci par le président Martin, dans l'initiative de travailler à Kimbango. Donc, nous avons pensé pour mettre Kimbango, et tout le monde a pensé pour imposer Maître Blanchard dans 4 Kimbango. Donc, Kimbango, nous avons donné un leader dans le thé. Comment nous avons fait la cité, notre ça, Mamoun. Papa Martin, la maman, Bachille, donc, plaisir réserve, il y a le bâtiment aussi. Dès la mode du bâtiment, pour les salles, il y a plaisir, mon corps, il y a sa caractère. Mais c'est nouveau, il y a sous caractère, donc il y a un mode de sortie, de la route, le corps, ma maman va se déranger. Et de se voir à côté, maman, les gabiens, surtout les garamans bien. Vraiment, on a fait 6 ans de merci. Cordon Martin Kwaya azangaki maloba te mpona kolakisa vision oyo ya groupe Mongomba. Maître Blanchard Mongomba azangaki loba te bolanda ye. En tout cas, la personne Nzambe merci. On a compris le cas de la journée de février, tu as dit la première adhésion, ils allaient qui 1er février, nous sommes en capacité à couper sa Maître Blanchard. Pour nous, il y a Kalam en général, Kimbango en particulier. Au moment d'un moment, il y a la maison volontairement à couper la Maître Blanchard. Après, si Maître Blanchard ici, il y a des ababatelaïs, il y a toujours ma casse à planter, la bûche de soda, il y a la terre. Donc, on a un objectif, il y a 2500 personnes. Que ça va pas mettre Blanchard. Et bien déjà, il possède déjà le lancement des prévus et le 8 qui est dans la clôture. Merci. Tongoni na groupe Mongomba Blanchard Mongomba penza Maître Blanchard oyo ba mama bataka motema tala ba mama penza adhésion oyo balobi biso awa penza kaka mutu mususu te
Maître Blanchard Mongomba vraiment biso awa adesio oyo tozali nango. Mais ba mama bazali na posa pe ba mona Maître Blanchard Mongomba penza bango moko awa balobi biso tozali na posa pe to mona ye moko penza na misu. Vraiment ezalaka boye. Bienvenue sur Lingala News Vérité na Vérité Contact, nous sommes là. Babina sali pour le Lingala News tanga masolo boucle.